société bana king bana braza bodécouvrir lelo oyo bino boyebaki na wenye lelo azali awa tobenga ekalami te bodécouvrir aza na biso elongo bozela todécouvrir bandeko bolingi oyo aza na nsima kamera na bino komoni chilo production ye wana moto azozwa bilili minimini oyo asimbi miko na bino bomona ye yo lelo trésor invité na bino tobaki tolanda oyo toyaki koyoka ye oyo aza koya ye wana ye chilo production zoela biso invité na Ah oui, hein, santé. Ah, bon, nakoloba ndenge moni na vie mwana nyonso oyo abotama epa papa na mama soki akoli jamai akolingaka akomi na baresponsabilité na ye azalaka epa mama de fois luka pré akomi epa na ye abala abota bana asala poye na ye mosu mama paya kobanzo papa paya kobanzo jamai kozalaka donc wana eza logique ya vie na ndenge tobotama eya mpe nde tozalaka ezalaka keno soki mwana abandaki kotravaille akoli etamoni akomi responsable à se sentir capable ala droit ça nzela ne muto kokange te so papa ko mokaka mwana na kati ya ndako komi ndekiti doni mbongo mwana komba na yo babeti bonge lenga tomo sonyi seulement na mwana lelo mo ya kanda oyo vanilese fiko obino tebi artiste ve pesanga tamozo na kimana ngoko mona est-ce masolo kuna bani simba kode faisant sumuté kode faisant sumuté non ba ngali solo ya bande to za ba pale to ata mutu aza na kati ya ndako ya mutu appelle ambiance na to abimaka pas des femmes comprends bon songa na défi eza problème eza lika mamu o so na défi ya papa ti maman ali ti na défi ya ndeko mais ndela ya ko na ko ni mais eza te yanga mu ko donc naza fier na yango ya solo je suis fier de ce que je suis Mobutu l'autre de découvrir la vérité nyonso po toki ba soupçon de ce que non kuna babenga na kio est-ce que ya solo premièrement tant yo bengi komo na benga na Mobutu est-ce que soyebi valeur à Mobutu tuna ba mwana te ba ko benga na Mobutu te Mobutu ba benga na jamais comprendre jamais sauf que makambo so eza malamu te za pe mabe comprendre laisser na kimutu ya muso asala mo départ comprendre mais pour la zone on a du Kabwakar donc Maramwakar et ça que non il y a question que le lot on a amoureux jamais na ko bande le lot bomoni ko le biso moni mususu na tout est là on peut souffler le biso mususu donc il y a na makambo ya nzambe eza ba makambo ya nzambe eza ka to lo ba nyonso eza ba grâce eza ba grâce nzamba zo sala biso ide ya mwana o nyonso zo pesama donc lo mo kitebetela ngo to lo to ko eza bilongo mais carrément eza yanga donc pour na ko ba na lisolo que non ba ko bengana acteur non ba bengana ka yetu yo ko bengana mukite o asali so so mutazo miso na nzela jamais ko ba bengana que non tant mutu ye moko azui responsabilité makambo en main abike na salle de départ non yo ko panza sangote ke na bengani o bengani mutu nani comprends parce que taille makambo ko bengana so za ba histoire ko bengana mutu ngana bengana ndako jamais na ko beta solo ne partout na ko bena kutena mutu bena beti solo na kena bena kutena beti solo na kena mutu bena beti solo na non na ko sala ngo jamais comprendre pour makambo nyonso oyo naoloba produit apula ayebi comprendre produit apula ayebi chilo production ko tout moi c'est ngende bandeko ebele basabone mpena na chaîne au canal kopanzapanza na masolo ezaka bien oza comprendre Mobutu oyebi découvrir bele pourquoi olongwe na wenge fallait ndo bandande na question oyo posukisa soki otuna so babengani na toute question curiosité pourquoi olongwe na wenge kolongwa na wenge eza par rapport à omoni nalongwe pamba te kolongwa nyonso ezaka na biti comprendre omoni mutu soki avandi place azali aose sentir aza à l'aise jamais comprendre ozala kaka omérite place oyo azali mamlolo bapapa nanga jise mangala motema monene na kati ya Suisse ayebi jise mangala vraiment na kati ya Suisse papa nanga ayebi donc mutu soki ase sentir que non awa naza à l'aise te comprendre makambo eleki eza bien te osali et puis mutu soki otala na opesa fond
donc pesa po si ovanda ya mosusu baloba babengo moni biso nde to nana ve na ngai ya musicien bato nyonso bayebi na mpona otanga kombo te comprendre ve na ngai musicien bato nyonso bayebi abima libanda mboka bapesa kombo mobutu soto bazwi kombo mobutu wana bapesi yango donc mobutu nde bapesi bacharge donc ntango bapesi bacharge mpo basantara bacapacité comprendre kopesa makambo ntongo opesa makambo to makambo eza ya pampamba te ya makasi sikoyo ezalaki no makambo wana barendement nango eza te ezalaki motu mo ovandi boye peut-être ya mosu okokenda yo osali baeffort bato batelemi baluli yo babimisi komba motu moko mais na komba motu moko wana babimisi ntango baoya balobaki motu yango ate baolobaki yo c'est vraiment quelle ingratitude l'ingratitude ne paye pas comprendre nga bana na nga na ondima bango na bike o bana nga comprendre o bana ngai o ndenge eza boye bango ndenge eza na mosala basalaka na fier na bango na fier na intel na fier na intel tomona ngo mpa bafe na biso bamusicien tomona ngo epape na biso tomona ngo epape na biso papa na biso elombe sukali comprendre aleka bo avanda boye so tuni ye mwana yo Herman je salue déjà le président Herman na kati ya Canada comprendre le président Herman Kasongo donc félicitations na yo sans rancune, sans problème, les loyers wana na kati Canada. Abimi kaka une année à Pamba. Mais monsieur abima pe ba 2 ans lelo ata loko a Pamba nga vendre lelo exact. Ndako bien exact. Mais monsieur là a critiqué baninga. Donc pour dire quoi? Pour non ça monsieur là bien ça ko finga. Yaka ko finga te ka ko loba mabete nga orli pona avancer. Orli kanza mobutu pona avancer. Ezaka téléphone ba le finga batu. Nde kananza na finga interne na finga. Non, c'est pas ça. Na longwe na sali makamuna nga na olobela oyanga net na minute olobela Ligue des Stars. Comprendre? Ligue des Stars ne makambo yecha bango ba panique. Donc na longwe parce que na mona ke ba makambo ezo leka bien te. Mabena malamu ezaka motema na mote bomi motema na sandu. Jamais o eza TV. O eza TV ba otala. Jamais na koloba mabe ya mutu na bandi ma gabana. Soki na sani so na zone dimae so na ndimi ete se ngandi muna zenga comprendre so na ndimi ete ngandi muna zenga na ebite mokili bato bazolanda ngai na poto na Paris pourquoi Jennifer Kabe ya 100 kg de fleurs donc seigneur de la taille ayebi ndimi la formateur na yo ngai formateur na ngai ta forma ndimi tu ya formanga nga muta formanga c'est mama Léa Ndaya Bishop. Ah bon? Muta forma ngai wana mokili mobimba bayebi Léa Ndaya Bishop wana mama na ngai je la salue place donc Bishop Ndaya yende mutu aza mama na nga formateur donc dans le bandeng yemta forma ngai abimisa ngai asalanga produit o naza lelo wenge za nzela place to lekaki na lekapi ba groupe mususu na leka lelo pe na l'équipe suna wenge donc nazana wenge na pesa ya makasi king soto che otuni bato bena kino che micro tambusi micro bato boyebisa yo oleka na nzela oleka 3 fois 4 fois te place te batuna yo ke non orli wenge orli boy et puis songa orli nde naza awa cezara ke osala musala mabe ba ofinga ote ba loba pona ote donc ndima po azala président nanga na leka wana oui na ndimi a président nanga naza ingrate ngala ka ingrate na bana na botama na tina naza ingrate na ndima ka bato comprends na ndima ka bato c'est un peu ça. Vraiment, c'est fait vraiment parce que ça, clair aux autres de la nuit. Il y a une autre question. Il y a une autre question. Il y a une autre tant le bien en tuninga gabana ba yinga na utina ngeli gabana ya ba film ko tina poto bato poto ba banga te ko ba film na bango ezali na utina ba film na bango ezo ya moni donc ma biso to c'est la système carnet ça carnet ça des carnet comprendre donc ba mo ezali mais ya koloba ya ko finga ngana loba no plusieurs fois ngana finga raté comprendre ngai na logola ba moi si on appelle l'exemple de joueur bato beli bakoma na kombo ba jouer so appelle bato nga fona ke nele nga mobutu moi na sota ba kombo ba joueur na kenda mama na kombo ba président donc mobutu donc ngana donc mon na yo poza c'est que le monde artiste mobutu c'est ko ye te comprendre ya bani c'est ça pour moi mais na koloba ya ko finga nga na finga na secteur prévaner soki nga na finga ka prévaner
bato ebele baa minanga na Facebook bakokoma bato ebele bakokoma Orly Kanza Lesho, Orly Kanza normal bakokoma na kati na Facebook baomona ke Orly na Facebook wana bato ebele bazofinga balobaka ba n'importe quoi azalaki awa nga soki ngai biso elo moko réalité moko soki nazalaki na groupe wana so nasala elo te bofinga moni na yebisa elo moko na bave na ngai ebele baba journaliste basala na ba RLTV comprendre ba chaîne ebele oyo eza na kati ya kina bave na ngai basala pe ba chaîne ebele baloba elo moko soki olongwe chaîne wana bientôt olongwe place yo zalaki so bato place wana bakomi kofinga yo seke bayebi oyo zalaki opesa ya mingi opesa makambo comprendre yango bafinga mpo bafinga mutu pamba te lelo nde topesa exemple neti toloba bajoueur wana topesa exemple Cristiano longwe ka ye moko l'équipe neti Zidane ebika nde alekaki alobi ke non nga partir lelo na longwe na ngai nini réel na coaché sous réel te ebi combien de personnes bafinga ye pourquoi bafinga pourquoi batebele balobela ye po aza grand pesa makambo apesi bacoup bato baosentir eza bongo de so oza motu moko oza hasard oza elo te baofinga yo te baokipe yo te bamonaka kolongwana epuis kolongwana biso eza trou kolongwana ngai te naloba nao kolongwana wa yanga so nakoti su kolongwana Yves Ndinga le formidable Tchatchabana comprends so nakoti su Ketchup soko bandeko na nga nyonso na biso eza trou moko donc trou wana soki te na ngati no place moko ke eta na ba érosion ça la matano ba mpatsa bikolo kuna ta ba érosion na tunia c'est que donc simba ki benda wongi bien do simba sanga na Hiroshima ta na beta maman pou mokile gangi donc na minso wenge kwei wenge kwei monsieur Zé la mugaba loba bien sûr na bien yo tuningo bi wenge c'est nini est-ce que kwei po doza Hiroshima wenge sali nini la question na autour wenge c'est nini ekwei soki yango eza ya kotelema etelema bato bamona bino bozalaki balikonzi ya wenge balikonzi ya wenge ezalaki babino likonzi wana ozopesa ya mosu eza likonzi église bakobuka ngo mpe boye balibaya te yango nalobi boye zela likonzi oyo ozoloba likonzi ya mosu ya nini foloba te foloba bina bino bozalaki babeton lorsque béton yasi babuki yango ta babuki déjà béton etelema sundeni ekwei bakwei sindako soza comme ekwei ville etikali vide soza comme wana so otala musiko matata na étage na biso nde totelemi na étage na biso a chaîne na biso kitoko donc bakeno gabana pa zolanda yo na minute so azaki avec la numéro landa te le roi azomona olandaka bonga mona zoloba na ba nebi ke mission eza diffusé tina poto nebi ke Fanny Apula comprendre c'est nègre azotala ngai ayoka ngai nebi ke papa na ngai Justin Mangala azotala ngai nebi ke papa na ngai Chibo Apula Ballon d'Or question azoyoka ngai répondre na question na nayebi ke baotala nayebi ke oyo naoloba eza makambo ngamu naoloba ngo naoloba mpe mabe te nazofinga te nayebi te so naofinga ozoloba na yo naoloba par rapport ya streeting ya makambo comprend nga afingi motu te na longwe na sai départ na nga na ndenge na nga tosali masolo na biso groupe Ligue des Stars oyo tosangani comprendre donc tomoni ke epesi te yango tosali groupe na biso comprendre nga na kolinga te na bandolosala roi Clémence Douglas ayebi solo la ayebi makambo yango comprendre masa nanga Jonathan comprendre ayebi Kabe ayebi comprendre c'est la famille donc la famille qui l'histoire mobimba bayebi donc nakolinga te ke yango solo bandoloba solo n'importe quoi na bandosala sondeni donc bien ok mobutu toyoki nyonso oyo olobi est-ce que lelo osali Ligue des Stars est-ce que bandeko babengaka bango baprésident oui toyebi ke no baza baprésident yo ndimi osala groupe est-ce que okokoka solo ndimi nasala groupe so na okoka kasi te to lelo obi ke non emimoni mobutu akoli azaki non oyo babengaka combattant na monde ya artiste obi ke non lo babengaka président est-ce que so na okoka omoni nde na
président zobenga bato so opesi bango contact ya mutuko na simbi kota na kati kumba na mutuko banda awa ti victoire ka victoire wa pembeni eza na bibo parce que lelo eza komi président ngana président te kuna biso toza lisanga tosangani ligue des stars donc ligue des stars eza wana donc nde eza na biso nde bachampion biso nde bamakambo ebele donc nayebi te mais okoka te tokokaka comprendre tokokoma mpe tokoka parce que tant toya totie molende totie de baoyo mpe babanda bandima teke bakoka mais lelo ti bakoka nga ndima te motu lokwa mpenza donc mon ami mon pote donc motu na ngai ya kati lelo donc robino mondi dokokona mpena bagénérique makasi ezobeta mpe mokili ezokamwa mais a basoutien bongana na basengle soutien na sens que non quand on a tuni yo mais nga pe na tuni eza ba partenaire ba makasi ya makasi nana mutu roi site qui sont pas moi c'est à Kovo qui sont pas les boss tara mikolo vena nga ba auto nominé ambassadeur ba ko sabwa makasi mutu batela pe mutu motema te nga tiela mutu motema te mpo nzoto mutu asala eza nzambe comprendre natiela nde nzambe motema mutu nde napesaka nde baconfiance napesi confiance nakopesa mpe confiance natieli kaka na eliki ya nde ezalaka mais eliki eza makambo ezali ya bien merci vraiment merci nde makambo eza ya bien kosala biso bato babanga te topesa bango le meilleur oyo ebomama na kati oyo bamonango bafilme mpe ezokota poto wana na poto mpenza bomonango don nayebi te soki na oyo ya mosu na oloba mabe to bato bakorige ngai balobaki non na oloba mabe me ngai na asirke non nde na oyo tosala mosala biso eza donc baesport eza ebele makambo ebele esi bacomprendre non mitumba ayebi na kati ya paris ayebi comprendre donc eza makambo eza ebele oyo mpenza ve nanga fe rigole aloba boya makambo eza minene ngai na osenga bato baya batala ligue des stars makambo eza minene toza mikie mais makambo eza minene question mosusu elinga esusu est-ce que okokoka oyo osali okokoka opesa biso baprogramme okorepete wapi structure nyonso ezala wapi biso ndenge eza wana bastructure bamakambo nyonso ezali comprendre makambo na oloba oyo maître lour mandembo ayebi na kati ya france wana ayebi comprendre biso toza déjà na siège na biso ezali toza na libaya toza na libaya oyo mwana poto nyonso ayebi libaya ayebi so ye na libaya okotika libaya wana otuni mpa baletisi ya inoki mwana mwasi moko bien asololaka bien mam nyonso bien okoti omonake bolingi kalamu mpona nini kalamu me ngai namona kalamu ngai namona kalamu mbona okende we namona kalamu na volcan biso kalamu toza na victoire ya centrale mutu akouta kingabwa akoya nini mutu awuti njili akoya victoire mutu awuti matete mutu awuti ville mutu awuti po topesa mpe bato misu mpe valeur bato bauti makampagne mpo mikolo oyebango mutu avanda mpe na kisenso aleki mutu amakampagne tika osala bafeya te kaka mpona makampagne to ndenge mais bango nyonso toya bato tokokutana na victoire toye tokutani tosangi libaya eza déjà pembeni ya victoire wana donc koti kaka numéro A16 donc déjà oza wana donc pembeni ya chaîne na biso RLTV donc chaîne donc omona déjà biso toza wana donc dans les bons merci Mobutu nayi naloba bata poto baolanda tout de suite là obongisini mpona bango mpona surprise parce que émission eza en direct so nabongisini mpona bango je tiens déjà à saluer camarade nanga moko l'ami de longtemps donc bakama ndeko kati ya kala malgré tout mais na tobongisi makambo mingi ya bien babanga na bango te makambo eza ya bien ebele basurprise eza ebele omoni bango kuna balobaki ke kuna existaka mpona basi biso mpe toya mibali siko totie bendele totala biso siko mibali so moto na nzela eza makuma te comprendre nga nde tosala no émission boye Chilo production ayebi ndenge otravaille na eza yo moto oloba mais Chilo production makambo ntango émission etalama bafélicitation eyepana mais bakumisa ye comprendre so moto siko akomi na vie akomo ndimo lisusu te fo ozongisa na nzela yo olinga te moto abengo elo te yo po garçon boye elo te nibo moto abengo elo oa elo te aondima te aozwa wana importance te mais osele makambo seke Mobutu abengaki eloko te loba dana mutu bongo eza derrière injure to dana zongiso na nzela na zongiso na nzela na faire comprendre songa na elo mpona elo ya mokili oyo nzambe asala se yo mpo elo te mpo elo kute makasi
makasi po tala bande ko na biso Herman Kasongo le président abimi inane abimi ka inane pamba c'est deux so combien 3 films boy lelo Londres poto ba catch na kin pas à voyager que bino belo 2 ans 2 ans hein 2 ans ta vélo pambo ata vélo au sala oyo ezolo pas dana neliki au sala c'est non sala et pas nzambe elo au moins ça va impossible ça va rater donc nyonso ça possible pas nzambe biso nimela nzambe yende muta makasi na biso ba balala ate baba ke o biso na butu to lala ate wa ba ba butu balala ate biso ko na butu ko biso pe to lala ate na butu so l'équipe liboso place biso to sala oyo makelele mona ba voisin ba mo déranger biso pour anini pour ba ka lo sambo na sambo Zambe kita, Zambe aroba basi pe baganga ka fort, ba mibali pe baganga ka donc munda peso beta donc. Mais bango so ba la ke kati so ya place nini wana. Biso so to wana pona. Biso calcula wana. Donc pona wana ozela. Pour muto apesa yo. Apesa yo yango. Yé pas na besoin que non, un jour yé pas comme le roi yo ningo lingo koma. Parce que ya komi na bongo te. Parce que yo lingo koma de oleka donc talala. Ya mutu esimba ka Nzambe ndebe. Ok, voilà, mon bout, il faut comme il faut shipper. Ceux qui programment les autres, 6 ou 3 4 personnes. Programme de M. Zali, ouais, programme Zali, pour répéter, pour venir à la répétition à Ibaya A16. On a sauvé au côté avenue, juste sur le moment avenue, on a la maison de la Bible de référence à Makasi Rwanda, au côté, et puis au côté sur la avenue, toi sur la chaîne, la mission menée les anneaux, tous les gars, on a RL Football qui s'appelle, on a des connus sur la photo, on a oh ba monique so ba monene na lobi mabe choqué bango ba excuser ngai oh monique na lobi malamu so ba faute ezali ba mamezali ba benga ngai ba corriger ngai nga bo pozo nga na plus 243 hein code mboka papa na nga Willy Musheni donc plus 243 89 97 86 803 89 97 86 803 donc ou bien au looking na Facebook comme Orly Kanzale show au monanga l'artiste na bino Soda Mobutu azawana donc a programme ezali to tia ba film ekota kota na ba chaîne ba film ekota kota makambo bien biso finga ate ngala lobelo mo balobara na linga mingi mutu afingaka to lobela kombo na ngai po osa publicité na ngai mais ngana na tana te oleka bana bando finga na me na pesi merci na batunyo so basala bien po na ngai ko basali ke Orly a émerger lelo Orly za Mobutu Orly merci mais Nzambe pas pambola pesa su ba jaloux na ngai su makasi baye basu ko finga ko finga bien te mais ko finga na baona mona ngweza ya couleur te za noir et blanc lelo TV comme ya noir et en couleur et puis comme à plasma ba finga na TV weza noir et blanc ba finga TV système TV ka ba finga pena na système plasma ba no finga nga pena na kati ba finga ga libanda e swanga te yango mpe initi nazongisela bango ba finga ba njiro e ko swa pona tozongisa te donc nga na finga raté pona ko ke musika te pona ba salutation na ngai na bike papa na ngai JC Mangala na Suisse wana moi no ye Orly Kanza Rodrigue Apula le beau garçon de London mobali kitoko na kati ya Londres wana le mignon garçon Rodrigue Apula nani akoboya akanga 4 points Fanny Sendeke na kati ya Paris Apula Thibaut Apula Ballon d'Or wana papa na ngai donc l'ami de mon père est toujours mon père comprendre donc on a Thibaut Apula donc nayebi ke bato basé belé Naomi na kati ya poto wana Naomi Kimba Clémence Douglas comme maintenant Jennifer Kabeya 100 kg de fleurs Seigneur de la taille Chana terministe de l'amour na kati ya Paris yebime ngwana waza donc Soleil Mukebai ndeko na ngai ya kati bandeko na ngai nyonso donc Clara Mujinga donc na linga bino mingi na lela bino fort kovo qui sont pas Sarah na kati ya comprendre Sarah Kungwati donc non Sarah Kungwati donc na mona maman Sébastien Kungwati C8 donc venanga ya kati merci pour na ba relation pena o nyonso nazo joie na to comité mais to kokoma ba pesa biso ka chance donc on a dit que maître lourd Dems Mangembo maître lourd Mandembo aolanda ngai aoyoka nabiki donc ndeko na ngai Diomi Veniel na kati ya mikili wana Diomi Veniel tande to tia bango pandi likolo Laurette Mupala donc la tigresse Laurette Mupala la tigresse na kati ya Londres wana na kati ya Belgique pardon donc Soleil Mukebai asa bandeko na ngai donc bo s'abonner pena non senga na bino nyoso bo s'abonner comprendre Serge Yenge bo comprendre ka ba kombo eza donc fona tanga bino pena do Dieu merci Mbokani ya Paulin
Mbokani. Dieu merci Mbokani joueur aza moko. Nabi que problème Mbokani aza wana ba relation zo kota mbala moko. Donc vraiment donc beau s'abonner na chaîne Oyo et ça va bien. Nazana bino nyoso na bino fort. Papa nanga JC Mangala nazo bossa na tie. Na bossa nité papa nanga Edo Kaungu, babi le producteur le plus frais, le plus fashion. Edo Kaungu babi Shilo production Nzambe na bango. Donc na yebi que Chibo Apula Zoyo Kangai, Rodrigue Apula, Babi Mouta soutenir Yoko Bossa Naraeke, Rodrigue Apula. Donc, na évité donc Junior Maboka. Jennifer Kabeya, Junior Maboka. Donc, Bilunios Boana Potona Boleke Belé, comprendre. Donc, Diomi Veniel, na évité Massa Nangadiana Sitaki, donc Papa Nangai, Papa Lupango, 17 Mongongu, Macron. Macron, Balobi Lolita, la belle lettre A. Donc, Racheline, Baleke Belé. Léa, moi c'est Nzambé. Balobi. Venanga Moda Bofosa. Donc merci na bino nyonso pour nous. Mobutu to sepeli vraiment. Ba belé, on va belé. Na moni boko to ça la soutien mo. Boko ça na passe. Ba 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 tanga ya ba singlé. Merci pour la invitation na biso ya lelo vraiment. Merci ngani na remercier bino na PCP sous chance na chaîne Odinda et que Liboso et évoluer makasi chaîne na biso kandi ba to ba s'abonner ba émission bien ba film na biso pe ba no mona na chaîne Oyo et leka. Ba bi dans toujours musika te donc na pene au mona mpanzi na ngota la boy Yves Saint Laurent Ndinga donc mukolo au mona boy mpanzi ketchup donc hôtel la boy donc équipe eza ta kai Mobutu merci garçon merci garçon panneau merci Mobutu bande ko zaki belemi ya kolanda biso bana braza bana poto soki bomoni moto asimbi micro elongo na bino eza trésor lelo moto aza na simakano abengi Shilo production yende solution de makambo n'a pas ebiso bato desenga so za lifosa kasi ko boya kaka les aginde boleki bango ah boleki bango yo boleka bango vraiment bon aller mon Mobutu bon aller vraiment na sepeli Shilo production po bomona ki aza trésor lelo mutasima ki moko mutasima caméra Shilo production maboka yonde makambo yonde solution mona oyo trésor lelo aska so umela koto zali mama Mungala Léonie Gisèle Patricia Luto bino nyonso na pesi bino bambote bele as